Te yango nde eloko Goga alingaki bato baye. Eko elongo edadi muleko miso paka lingomba. Ah, bato paka koya. Paka koya. Junior Kilabax fait déjà akoma ye na ye. Vero Mangoy restaurant kitoko soki olingi olia congolaise. Vero Mangoy na Saint-Ouen. Christian Mayele babi soki olingi oloue car ya sir donc euh, voilà bana Angola bana Brésil bana Portugal donc euh, bana Kisasa la communauté congolaise la communauté africaine on vous invite il y a des délégations qui viennent donc euh, voilà mingi mingi mosala toke kala te bomona nga sikoyo na la scène musicale quoi un grand merci na cause nostra mwana ya bito papa na héritiana tout le masa ouais direction tokoke la scène musicale tokende totala salle to étudier terrain toujours euh, wata puissance ensemble euh, Dadi Moula ah, tout le monde tala bon balobaki trop Dadi Moula akota te délégation ye le DMC force plus force ouais DMC confirmé bango que deuxième délégation ezoya deuxième délégation oh, deuxième troisième dezoya Oh, troisième mot, qui la base. L'impossible n'est pas Goga. Déjà, Diba Yaki. Tout la massa. Mola alalaka na ntima wata bato batika koloba baloba ye moko ayebi mpe soki atyaka mabe ezali le 21 mula yeyo aye stratégie ya orchestre eza stratégie orchestre me nga nazobeta sete kaka liloba na nga eza kaka na baoyo bazoloba mula akokima na promettre bino sikoyo nakozonga kinshasa deux jours avant orchestre twana bavisa ya milai epuis kokima ya biso te baseul porte parole oyo batambolaka na mituka chere na congo eza mula na dibaya mais faut oyebisa bango keno euh, baorchestre ekoyaka awa orchestre oyo eye na 45 président wata ebongo troisième délégation i i wata lenda oyebi tindika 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 boya le 21 septembre boya boyoka bachanson na bino DMC kala to se déguise na asi ndenge ve oye na ve boye se valise ekozala nsima oncle bonjour oncle ibwe ngolo kele eh beta mona na shi beta tuba eh omoni location ya ba taxi eh. oyo ya ba mituka ba grande marque ouais eza kaka pa ya Christian Mayele awa na kati ya France ouais. makambo eza bien le boss Doudou Kinkela 12 12 les Chinois congolais Francis Dibaya découvrir les boss Doudou Kinkela si si hein? donc honorable Géry Dikala motema bana funa oza awa omoni quand même bilili ya gare du nord descente wana somo donc nalinga nabeta kutu émission lobi na nalinga ye na ye awa chef ezalaki na ngola gare du nord ezalaki bololo bololo l'homme le plus compliqué du monde mundele azwaki mosala mundele azwaki mosala merci beaucoup pour tout merci beaucoup ouais, ouais. wanda koloba na nga kaka mula soki nalobi na yo ke koyaka so orchestre na nga te nde okozala na baide mm. mais tant ke naloba na yo eloko te mhm. zala patient oza na poto te poto président desi oyo eza lufu te acteur ndeni acteur ndeni acteur okutanaki te nde lobi alalaki donc letanga position nini position jeudi acteur azokita makambo eza mabe do bavide babiye obengisi banani bavide babiye bato na yo ya mikili naza boye mpe nanu mwa mbwe nana Dadi Mola, première fois à Paris. Voilà. Pas tu aurais fait, première fois à Paris. Bien, bien, combien de fois? Oh, oh, la deuxième fois. C'est deuxième fois. Babi Baz, quatrième fois. Quatrième fois. Donc Babi Baz, quatrième fois. Shaggy. Ouais, la, la troisième fois. Troisième fois. Shaggy, c'était le troisième fois. Donc, le roi t'a dit, Le plus grand chanteur de sa génération. Alors, euh, bosomba babillet napesi merci na wata parce que euh, namoni londres ezokota suisse ezokota allemagne bazokota bosomba babillet etikala kosalama te artiste asala ngombi na gare eza wata tokutana na scène musicale le 21. Glody Makali, Glody Makali, les banquiers. Donc, bosomba babillet. On vous aime bien, Baspiritas. Restez connectés. Papa onyokwama boye okokanisa nga ata ndenge nazalaki eteni na yo pasi mpe bisengo oh, tomonaka elongo Fatima Sakidi ye vokalase musical Cote d'Ivoire e la time wata na Paris le 21 septembre. Achetez vos billets oh Fatima Sakidi Thaïlande soma billet na yo papa eh. Maître bienvenue Faso Roseli venez nous voir le 21 septembre. Jolie Lungazoya, Fondation Etiquette. Fondation Etiquette. Jolie Yeye Ilunga. Jimmy Kinae, Maxime Malenga, La scène musicale. Thaïlande. Triskin Makengo. Maeva Palacio. Ouais, ouais. Ouais. Maître Jérémy Lukandeo. Ça Maëba. Ça Maëba. Mao Monzo. Azawa, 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 Azawa. Aza deja awa e Mao Monzo e Boya boya e le 21 septembre la scène musicale oh ya ya Fatima Sakidi Thaïlande aza deja na babiye na ye oh, na bana chinois boya boya e nokola numijulie Panama ya tambwe V, Kombo Jean. Maël. Donc, Christian Maël, Christian Maël, GSMK Service. Bienvenue Faso, demain c'est plus pour aujourd'hui. Kevin et Marambu Gabone, qui s'est manqué ma rôle. Yanga motema eza kobeta mbangu mbangu ozokipe ngai. Nyangai na yo esi eleka na boye. Bakatanga mosisa ya zuwa. Bakanisaki kosala mapasi Fatima Sakidi. Bajalu bacoli Thaïlande akipa te.